Mbonge ya misato ya COVID-19 ebandi kongala na ekolo Congo Democratique. Motango ya bato bazwi yango to bakufi momati mpenza makasi na mposo minei, ekebisi ministre ya bokolongono. Bana mboka basengami bokebi. Etat de siège ebakisami mikolo 15 nsima na kokokisa sanza moko. Bakeli mibeko basengi na ministre ya bobateli ekolo na bakambi ya mampinga kolimbola poso mokoya na Assemblée nationale ntina nini misala myango mimonisi mbuma malamu te. Leki ya Guillaume Soro alobi na bosambisami bwa ye ete azali nde otage mpo na yaya wa ye. Leki ya ministre wa yambo ya kala ya Cote d'Ivoire azali kosamba elongo na pene na bato 20 basusu mpo na koluka kokweyisa bokonzi. France etelemisi misala mya mampinga mya yango elongo na basusu na Mali. Bakonzi ba France bazali kozela biyano ya basoda baye babotoli bokonzi mpo na mbala ya mibale kati na sanza motoba na Mali.